Libandi na nzembo, nzembo wana nde ekopesa biso explication nyonso oyo ye papa de alongana aloye la biso na le 25 mai oyo lelo toujours sa la annonce bongo tokoyeba mpenza solo solo ye azali nani endenge papa de la ville auti kolobela yango kuna na bayuda na kolo yesu ezalaki ndenge nini epe awa na RDC awa na afrique ezalaki ndenge nini papa lipoti. Merci papa na ndenge bopesi biso maloba ya solo papa de alongana abongisaki mobembo ya koya na Brazzaville biso na leure wana toza na jetiki na mboka tobongisi programme na miko ya choral papa azokoya boye vraiment potokota mwa babiku paski tozalaki na bainspire ya makasi leure wana bapapa baviti soki evenement ezali ce qui vraiment a côté Beko pour avoir un message. Papa a dit à côté Beko et a eu besoin de moi. La semaine, on a dit que papa a dit à Vindem. A eu que la statue en haut, nous y a eu que le lobby en tout cas de moi. Il faut que tu y aies de l'amour, papa, pour moi, pas de temps pour que tu y aies. On a eu que nous y aies de Vindembo, la Kikongo et Zali Boy. Ngutu kafu mutu na kembele la utu kidimulu mweki wizi dimukule ndombe nkande u wagwezo kavanza. Ngutu kafu mutu na kembele la utu kidimulu mweki wizi dimukule ndombe nkande u wagwezo kavanza. Kama mwaye kumiye sambani isolo moja pa mutu kidimu kulenza wizidi mulu nga nise sono munza yayo. Aleluya, aleluya, mutu kafu mutu na kembelanga. Hallelujah, hallelujah.
Nous sommes tous les deux là, nous allons continuer pour nous faire un peu de temps. Nous sommes tous les deux là, nous allons continuer pour nous faire un peu de temps. Abotami, bon, en 1916, j'ai voulu savoir la lingala na évité. Abotami, en 1916, yé les Solomon yasika aye kona ko bixa mokili, aye koko kisa mokano ya mokili mobimba. Alléluia, motuka mfumutu na tumu. Alléluia, tuzali ko sepela, motama ya mokonzi. Nani ou toulouse na tembela, nani abotami ou tuzali ko sepela. Solomon ou toulouse, nani ou abotami tuzali ko sepela, Solomon abotami. Yandi kwangangu tukili vunyaza, ye motama yele, abotami na mokili. Solomon tuzo ko sepela. Na ye nde, muna yandi uzaina uwa mokili, na ye nde mokili kuzwa kimia. Voyez, mis en place la salle forte, pour gagner du Congo à Rokori. Donc, le message, papa, ils allaient bien voir. Kimbangé, je m'oye. Tourandite. Va inspirer, oye. Donc, Zem Bowana, tout ça pour faire ça. Entre 1986 de Ezwamaka Omboka Brazzaville. Mais naissance, la date voilà, de 25 mai 1986, ma papa, ma Yokonaka Bangonion Soumisak était fait voilà, pour Ezara na Brazzaville. Bangonion Soumisato Basala Kakuna. Dengue Bakenda Kakuna, la préparatif, il y a centenaire, il y a Motama, il y a Papa Simon Kimbango. En 1987. Donc on peut t'aimer, c'est ça, Maka. C'est Papa Limon. Même Zouama n'a pas voulu la voir, papa. En 1987, Koloba était au Brazzaville. Congo Brazzaville. Congo Brazzaville. Andelia makamoya kito. Na papa bahu sila ka hunde wana. Kuna pe emona na kete solo. Papa dia lunga na yende kolo Yesu. Po ta wonyo solo tu banda ko fete fete na biso. Ya motama ya kolo Yesu na le 25 décembre. Mais quand nous avons un peu de temps, nous avons un processus qui a changé. Date, nous avons un peu de temps. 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 La kisite ya ndengini ni motama ya papa mfumambanza ezalaka awa na mkamba pena teyatu bakotisaka papa Simo Kimbango kiangani na kati na teyatu bakotisaki ya ndengenini mwana tangwa motami ye mama mwilu aye kulakisa mwasi na papa Simo Kimbango. Jeteki braza kuna balati si papa Simo Kimbango kiangani. Poye peza laka kuna balati si papa Simo Kimbango kiangani bubu. Na liputa
babimisi papa Shimo Kimbangu kangani akende koyamba bebe katango wana mama mari olege alandingai azala kinana maboko ya papa jangenda ndiba bongisa ki mama mari akekoyamba papa dialunga na bebe kare sengotele donc na Brazzaville zalela kindengwana na nzembo oyo euti koyemba ma awa na solo na kindengi nini tangazana kikongo Dani utulutu na kemelela solo mo utulu muna yanye mza isa kuhanena solo mo utulu nani abotani oto zaliko tepela solo mo abotani Ye moto ya mayele oyo abotamu na mokili. Solomo tolo kosepela. Na ye nde mokili kozwa kimia. Solomo tolo kosepela. Eske makambo yango yango te to yango ezali kokokana. Biso bakimbangisi ezali tre riche. Po leloyo ye papa Solomo moto na mayele. Na ye akopesa biso kimia atiki musole pa ya nani eske tozali kososola bete zali kososola te mingi tozanga na ignorance eza boye te mingi tozanga na ignorance kasi tolinga te nini Et on voit les notes de celui-ci pour combattre la caméra de l'Université. Amen. Au comité de mon compte, on a aussi à Moussou, l'homme fou mouetto. Moussou l'a passé et moi, on est à ta moine d'avril là. Mon combattre. Et moi, c'est à ta moine d'avril là. Kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo tata ngambe kolo yesu papa simo kimbangu to pesi bino lokomo na mai oyo bosalili biso na mokono na lelo solo